na kongo ya tata mwana mwalimu santu Kimbangizi moye Kimbangizi moye Kimbangizi moye Oye, oye, oye Espoir du monde, église, universel Na kombo tata mwana mwalimu santu Na tangu ya bayuda Kuna la nkolo yisu Bayuda bapesa kisangu Ete aparu nkolo yisu Mutu mususu azate nzambe mususu azate Bisope awa lelo Eza tangu oyo ya nzambe tata mwalimu musantu Papa Simo Kimbangu kiangani Yango ndeto zako kumisa peko sanzo la ye Peko lakisa na mokiri mobimba Baye baye ete Na Ameriki kuna nzambe azate Na Europe nzambe azate Na Azi nzambe azate Na Australia nzambe azate Awa na Afrika nzambe kaka moko pamba Oyo asalari kolona se Na biso batu Na image pe resamblasi na ye Kombo na ye Papa Simo Kimbangu kia Kokangila biso mutema te papa Nzambe musu azate oto kukumisa Lukumu na yo ekoka nina mutute Tika to sanzo na to kumisa ye Anzambia pungu kone puanga lutambi Oshi zabutari yembia Aku wambade ngombi totuka Baketu mundebe bayakala mugisalu gendundo mbaka Amu kambo kama makande zindinga kungombe Kasu la koso nila mindere mindembwa Abetu ye yembia Aku putu kutotuka langala ngongo munzila tobu wanya Aki mbangu kisina ke tambo mwanga mikani zambi Ohanga zulu ye tote biba biyo sukundinga Watu bumba muki aku kifuanu sukaka bo Kola konzu, kola ngolu Tata tata Mama mama Utiama akuni Papa Nzambi na betu, nzambi ya bakaka na betu Bana nange Biso nyoso Batata, ba mama, ba jen O nyoso totonda ni awa papa Tozana esengo Potozana nzambi mususu te Toye pona kwa sanzu la peko kumisa yo Yaliboso papa Toye kwa pesa merci Kwa songi silabino merci na matondo Na bolingo yo bolinga biso Tangu nyoso Boye kwa tala biso bana na bino ya Kinshasa Na makambu nyoto ya mabewe zingi biso Bino ndebo yaka kubomila biso moto Poko tia kimia Esika biso bano na yoto vandi Yangoto zongisi papa Matondo na matondo biso nyoso Na biso nyoso lokolo tozalia wa papa Makambu meke Na mutu na mutu Ndenge tozalia wa boye papa Bongisila biso Nzambe musa kubongisila biso Azate bongisila biso Esi tuto komina ilanga Mupepe ya maladi, ekoteli na bandaku, biso nyoso tozaliawa, ndaku na ndaku, ezana problem, papa solution, ezana maboko na yon zambe na biso, sala biso. Yami bale papa ndenga tozaliawa boy, maboko ya bana na yon nyoso, ekauki. Bolobaki na biso, totonga Yerusalemi. Soki totongi Yerusalemi te, pasi na biso yoko sila te. Kotonga Yerusalemi, mbongo, mbongo ngo. Obeta kitolo na mbanza ngungu mundela sakanela kiyo olakisa gete yonde osala mundele me mundela sala yote olobina zala mbongo mbongo na ngai za batu na ngai e batu na yo biso bana na yo biso bia biso te biso pe hoteli saki bango osuki saki bango mbongo ekwe yaki lokola mbula papa yoka kafongolela biso mbongo yo kabela kabiso butu moy Yango peto zongi saka na misala papa Nyata kuna sika wana ya satana ya mbongo ya makila ya batu Fongolela biso ya bunzambe papa Pwete bana na yo Totonga Yerusalem tozana sima na yo Dikambu mususu papa Bana na yo examere ta Lobi bako kote examere ta Bango kuna na muokili Balingi, maji, kishi, ndoki, babiki ya ndenge na ndenge Meoyo ya yo papa Simo Kimbangu Pambula bana na yo na munzambe na bino papa Pwete bazu wa diplomi ya ngwende fungola kadeja Programi ya misala ya mayele ya mutunase ya tangu Pola kotela maye mazaliko landabiso papa Le deji ye belemi Sima ya posu ya lobi Bankole
comité mixte bas fleuve biso nyonzo ndenge tozalelaka papa fongolela biso ndenge osalelaka biso kimpawana anza ambambya ngondo walitama balo ambambya ngondo walitama balo ambambya ngondo walitama balo ambambya ngondo walitama balo nzambe musu azate yori ebandeli ozalaka ozali okozala pesuka fongolela biso bankole papa le 2 juillet le 8 juillet fongola maninisi ya dikolo papa na yase na ba frontiere nyonso longola mitambu ya satana nkembu lukumu epesa meloyo na nkamba mokilie mona eyeba etala bandi mate nzambe oyo bino bokosa kabiso tala nzambe kuna tala makambo mazako leka kuna na nkamba eyinda mabe kimbangizi be oye le wiji ye oye Bongo papa, le 17 juillet, yangonde mukolo, oyo yoke la kibiso mawa, ofongole la kibiso, e balena savon, potomi sokola, retraite, banana yo nyonso, bonga mipona le 17 juillet papa, bongo le 26, banganga nzambe na yo, biso nyonso papa, toya kosanzola, tangu wana, bazalaki ba prophète, Bantoma, awa biso oyo, potoma takuna na Yerusalemi, kozongi silabino matondi. E bongo siko le 29, wana penza, oyaki kukula biso. Bongo ezonga sima, te papa, yango wana, nyoso, ezana maboko na yo. E pito yoko tala le 4, oyo balaki saki yo, ozo muna pasi, tala bajene oyo kusala na bo. Bajene ango, bango biso te. Biso. Iji ki oye. Iji ki oye! Mokili mo yebete, papa, obeta ki tolo ya pamba te. Pamba te, mokili mo bimba. Ezaya yo, batu bazaya yo. Le katre wana, nkembu lukumu, epesa mela yo. Ezaya ebele, papa. Yango wana tosengete, mayematikali, fongole na biso. Kasi likambu moko tolingi kosusu muna nzambe na biso. Awa kaki siko telami. Esika mususu te, awa kak, esika yo telami. Na kazaka na yo, ya papadi ya ngenda, awa, oyebisa kibiso boy. Ete, na sekele oye nazo kobimisa, po bino bankole bozo kisingai. Na kobimisa sekele, mama mikala zanaki na porte wana, ndenga sote la biso bankole nyosu, ayako kukwe la yuna makolo, asimba yuna makolo. Otali di koloti, oye kolo. Bankole bozo kisingai, mena koyebisa bino sekele. Na bomba ngo tangu kala. Na nzoto yo tangu biso toko zaladi susu te. Tata na biso abota biso ako yako zonga. Yende sote azongi. Bankole boko bomba susu te. Biso to bomba kabino ko bomba. Me yako bomba bino li susu te. Mena tangu wana tata ako ya bitumba na yeko leka 21. Bitumba na ye koza la makasi ya koleka 21. Lelo maye mazali koleka papa nzambia pungu. Kone pwanga lutambi mutani. Oye bisa biso bankole. Makambo angoye mune ni na misu. Mususu azali te. Bankole na 21 basimba kiyo. Biso peba jen. Tolobi ete. Toko simba yo tata na biso po. Lingomba oyo. Yangonde yasuka. Yangonde lobiko na biso. Sima ya lingomba oyo. Mususu. Ezate. Ezali. To simbo be to simba te. Papa. Ababa payanyoso. Ababa tuya mabe. Ba koko ba simba kiyo. 150,000 martiri. Bakayi 37,000 familles déportées biso pa ba jeune ya lelo to lobi pour papa simba meka yandi kele atanso pila mosi nzambia pungu kolokonzu kolongolo kaka toye bana na yopwete Tomela libele ya nzambe na biso oyo nde vitamini, yangonde mapamboli, yangonde sengo, yangonde kimia, yangonde sunga kabiso papa. Tika ukumisama, yango wana papa tosengi, tela manzambe na biso, poto pesa yombote. Thank you.
Hallelujah. C'est magnifique, c'est magnifique, c'est magnifique, c'est magnifique, c'est magnifique, tous les lions, tous les lions. Bazate wo bazako luka yeyo papa bana na yo toye pambate pambate yo tata ozali kokamavwa bakoko babanda ikolo balubungu kombe mitondo yango wana papa mwa mulangi ya mai oyo toye na ngopona bapaya yango wana pambula biso banso to pesa papa mbote ya esengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana ya molimo sana nzambe na biso tiloba na yo ya santo kimbangizi moyi kimbangizi moyi kimbangizi moyi kimbangizi moyi
Kamboi. Oye. Kamboi. Oye, oye, oye. Yerusalemu chapa ikuna chami samana yeka manale. Bisonios toza bajen. Bajen oye. Bajen oye. Bajen oye. Embazé, Bilou Yakoulé, Yangalala, et Saint-Gobier, Saint-Gopé. Qui est ce roga, qui est ce goué? Tsaï, Rogan, Tsaï, goué. Pied gauche, hein? Ben là, on s'en repère.
place wana bilembo batata ezali boyi bareke makambo ezali kuna bisika nyonso eza kitoko tseke mbisi lukaya nde tseke mbisi ozali bino ozali te pese mikro bino bauti wapi na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu nzambe na biso merci na ndenge bopesi biso maloba ndenge toza boyi touti nkamba epai ya papa mbenza abengisaki biso mpona doshe ya tiki mbiso tokendaki lobi tozongi kaka lobi toli kokoma awa na 6 heures mosala ya tiki mbiso elingaka kosala na ntango ya tata ndenge ndakuntima na ntango ozalaki na nzoto ya tata ndenge elingaki esalama elongo na bralima kasi papa ndenge ndalobaka na bombi yango na chambre ntango tata na ngai akoya mosala wana ekosalama kuna eleki monene esengeli tata ya kosala yango yango wana papa ntango oyo ekoki tokendaki ndenge otindaki biso tokei tosololi na bakutimie na leta tosilisi makambo nyonso nzela epesami mpo tokende kokende kosala mosala kuna ezosenga ava tokende kuna sur ordre ya papa songi ya nzila papa mbenza papa conseil direct alobi na biso boye il faut tozala na 1000 tonnes il faut tosomba batransonnaise mpona kopasola mabaya dans 2 semaines bandako apesi mitindo ya 4 ndako na tribune il faut esila dans 2 semaines nde papa mitindo oyo toye nango yango wana le 5 mai osalaki mokanda lettre numero 003 oyo opesaki na bana misato ete mwana misato moko apesa $10 na 1921 le 8 septembre na mbanza nsanda osalelaka yango opesaka lettre 003 na batye ba simon na ntango olingi kozonga na nkamba mpo okende kokangama osalaka lettre wana meme lettre yango oyo kozongisa lisusu awa na 2024 003 yango wana opesi bana misato esika nyonso bazali a travers monde entier bapesa $10 mpona kobanda chantier ya tiki mbiso yango wana papa nzambe na biso tokendaki na nkamba tokutani na papa ya nsongi ya nzila apesi biso mitindu dans 2 semaines il faut tosomba sima 1000 tonnes na batransonnaise mpona kosala bandako mine oyo atindi ya nokinoki na tribune mpona misala ya tiki mbiso voila nzambe na ngai yango bozolobaki mokili mobimba ekolia papa bana na yo bakomi papa batension soki ya komata te ya kokita na ntango wana tension ezalaki kaka bato ya minene mai soki ekomi na bana mike soki ake na hôpitale tension mokolo tension soki komata te kokita bamosusu ozomona na te ndenge nini tension efandisa ngai mpona nini papa biloko akolia yango wana yawe fungola nzela bana na yo bapesa mpo tokende noki tosala tolia biloko ya biso moko tolona kuna tozwi papa plus de 6000 hectares oyo bapesi yo bapesi yo mpona libela papa ezali teke baluese yo te bapesi yo mpona libela voila nzambe na biso yango wana touti nkamba kaka sikoyo rapport touti nango yango wana na nkombo ya tata ya mwana mpe molimo santu combien plus de 6000 hectares wana premier coup d'envoi papa quartier mobimba boye papa ezalaka na ntango ya papa yangenda ozalaki na nzoto wana ye moko alobaki tata ntango akoya likambo wana eleki monene mingi yaya kosala yango bongo papa ntango bino boye yo moko kolo mosala oye esengeli papa yo oza mokili mobimba ozali nzaya wonso esengeli papa bektare wana ezala koleka wana awi wana tiki mbisi ngeta papa mbata kulusu batere ezali bi ezali te ezali papa tika bino no kunai papa makambo wana nayebi nyonso
kasi nga na tie like na ba jeune tokolemba tokolemba te yawe sugi to mi pesi sugi to sali kuna nde ba savan robimila babi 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 mate babi mayawe to nyuka mimingi to sala biloko ya biso moko ah ba savan bazali mi bazali te bazali yawe mais to zo banda te like sana musafi ay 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 ba jenoye papa nanzoto wa papa gangenda ava otika biso bozalaka na papa elebe olobaka na papa elebe boye papa elebe tango komona tata koya akosangisa bana misato tango akosangisa bana misato bilaka ebandi wana yango wana papa papa elebe aza temwe lewizie tango tiki biso liloba oyo tikaka na papa elebe ete bilaka ekobanda wana sikoli sanga bana misato papa esangani ezali kamwa kokamwa papa manianga na luka ya soki bazoloba bokuyokana kasi mutu akasai soki bazoloba okuyokana te ezali kambu papa mutu amokili po akomprendre nango ezali pasi kasi ezali bunzambe ezali wana yawe merci ata yo omeli kosalaka bakolinga merci ya donc ezali manianga lukaya grand kasai to yebi batu banaru na manianga bazosenga kura ekoma kuna suki kura ekomi kuna tokosala makambo ebele na lukaya pe kura ekokoma suki ekomi kuna tokosala makambo ebele tina kasai toyebi makambo wana bana misato soki oke na mbanza ngungu tata lisuemi apesaki mabele na papa kimbangu na 1913 tobandi makambo kuna mpe kosala ba dortoire kosala bandako kolona biloko po sekre eza kuna ebima ebima pe ebima te ebima yawe tozwa koshome mingi misala ekozonga nango tokokani ingeta yawe oyo etikali tokolobelango na ndako ya nzambe na ye kozwa nde biloko ya mosala tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata mwana mosante amen kimbangizi boye bajene oye toyoki obe toyoki te totonda liloba esantu yango nde vaccin na biso butu moi na nkombo ya tata mwana molimu mosantu na nkombo ya tata ya mwana ya molimu mosantu papa tosengi libonde bopesaki biso mai ya komela na biloko ya kolia bakolo baloba ete kolia malamu bobetelango maboko mbala poni ye tosali boye merci tobondela tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo bobatelaki biso na butu bobatela biso mpe na mokolo ya lelo mokolo ya yenga oyo ezali toyokaka matei tosalaka mpe misala ebandela ya programe ti suka totiango na maboko na bino bokanisela biso mokolo ya lelo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen dia suka ata libokela lwelekembo te